Équateur Mambenga en général, pays ya Mbandaka en particulier, sango oyo eza penza ya bino. CAA, Compagnie Africaine d'Aviation, Mokondi mpe fumu ya mapata, azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa, Kinshasa Kindu Kinshasa, nyonso eza kosalema na Airbus A320, ba destination ya boye, okokuta ngo place mosusu te, kaka na CAA, Compagnie d'Aviation oyo ba Congolais balova, à partir déjà ya le 19 décembre 2022, kwenda futuka na kwenda vutuka, Mbandaka na Kindu, kokende yango ekomi neti na sima ya ndako, à travers reprise ya bavol kitoko oyo. CAA, facilitateur ya bana Congo, Mosungi, aboya ba Congolais balela. CAA, balinga kamboka boete, vous êtes trop amoureuse du pays. Mercredi et là, merci pour vos belles bossa ma télévision. Nabino pour la Kolanda info. Linga la journal, il y a peuple pour la peuple. Tout font la journal pour le chef de l'État. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui part Mokola mardi 17 janvier la session d'ouverture. Il y a forum économique mondial Davos. Kuna na Suisse. Voilà un reportage Oya Igor Tsing. Mbula Oyo, grand rendez-vous, il y a forum économique mondial, il y a Davos, kuna na Suisse, et Zala qui placé sous le thème coopérer dans monde fragmenté. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a porté au fort voix la République démocratique du Congo, pays Afrique et pas y a des décideurs mondiaux. Objectif y a voyage au et Zala qui mi balé, kola qui s'en a décideur que République démocratique du Congo est un pays Oyo et qui peut na pouvoir na monde peut faire passer message ya vérité na o etali crise sécuritaire o ya République démocratique du Congo et na est na guerre oyo Rwanda a imposé République démocratique du Congo. Il a été convenu, comme j'ai dit, une feuille de route qui décrétait le cessez-le-feu et le retrait immédiat du groupe de M23 qui est soutenu par le Rwanda. Bosimba que République démocratique du Congo et ça les retours na ngo ouverte na ba affaire ba partenaire et sengeli mutuellement ba profiter c'est-à-dire gagnant République démocratique du Congo et PSAE PSWAP ya bango na marge ya forum ya Davos oyo chef de l'État a solo l'équipe na équipe dirigeante ya Géant Mining P négoce P lisusu a solo lisusu na ancien premier ministre britannique. Tobeta bongo masolo ya Premier ministre Jean-Michel Samba Boyebake ya akendaki ko déposer job de fleurs mokola mardi 17 janvier na mausolée ya Patrice Emery Lumumba o azalaki premier ministre ya liboso ya République démocratique du Congo. Nadina Sona héritier mapinemi bapesi bino ba détail. République démocratique du Congo va commémorer qui mardi 17 janvier 2023 62e anniversaire ya assassinat ya Patrice Emery Lumumba premier ministre de la République démocratique du Congo, na kombo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a rendaki hommage et pa ya héros national oyo na ko déposaka gerbe de fleurs na mausolée na ye oyo ezwami na échangeur na commune ya Limité. Ezalaki na présence ya quelques membres ya gouvernement, ba membres ya famille Lumumba pe ba personnalité ya monde politique pe social. Pour na premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge, ba nation mobimba ya mokili esengeli bakanisaka batu ya minene oyo bamarkaki histoire na ba lutte na bango. République démocratique du Congo atikali pe simate chef ya gouvernement asaliwaki sens ya combat oyo ezalaki mené epai ya Patrice Emery Lumumba combat oyo e contribuaki na kolongola RDC na colonisation ezalaki occasion pona ye ayeba na ko rendre hommage na Patrice Emery Lumumba premier ministre ya République démocratique du Congo depuis ba relique na ye ezongaki na République démocratique du Congo. Premier ministre alobi bazalaki na mois de juin pe justement ezalaki consacré pona mausolée ya sika oyo désormais Patrice Emery Lumumba azali kovanda balingaki ba honorer ye pona koyaka ko déposer ba gerbe de fleurs pe ko rendre ye hommage boye ezalaki occasion pona premier ministre ba yeba na ko commémorer elongo na famille ya Lumumba pe population ya République démocratique du Congo.
Kaka masolo ya Premier ministre Jean-Michel Sama boyebaki a président qui mokola mardi 17 janvier réunion moko ya munene elongo na quelques membres ya gouvernement balobela ki délai ya livraison ya ba infrastructure ya 9e jour en francophonie. Nadina Sona héritier mapinemi bapesi bino ba détail. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge azali kosala makasi pona délai ya livraison ya ba infrastructure pona makambo ya organisation ya ba 9e G ya francophonie na RDC ezala respecté na sens wana a président ki mardi 17 janvier 2023 na primature réunion moko technique ya makasi epai wapi tomona ki présence ya quelques membres ya gouvernement mingi penza ba membre ya gouvernement lokola ministre d'État en charge de l'infrastructure, ministre d'État en charge de budget oyo azalaki représenté na vice-ministre ya finance, boye ministre ya intégration régionale, représentant personnel ya chef de l'État, délégué général ya francophonie, pe directeur national ya G ya francophonie et longo na quelques membres ya cabinet na ye liboso ba panze sango ministre ya intégration régionale maître Didier Mazenga atalisi ke réunion technique oyo ezalaki suite na descente et salimaki et pas ya premier ministre le 10 janvier eleki ezalaki question ko analyser situation pe kotala tala eloko nini etikali kosala pona ba infrastructure ezala livré na date oyo ezalaki fixé bazwaki orientation ya ba instruction pe ya premier ministre bako continuer ba réunion mingi penza mokolo ya lobi après-midi pour que tant oyo epesameli bango 9e G ya francophonie et salema vraiment na mois ya juillet tina août ndenge ezalaki prévu. Gouverneur ya province ya Haut-Ouele Christophe Nanga Baseane ye ya président ki mikolo leki na salle ya réunion ya Kibali ya gouvernorat ya province ya Isiro. Première réunion extraordinaire ya conseil de ministres. Une fois de plus, Nadine Assona. ezali mbala liboso pona année 2023 gouverneur Christophe Baseane Nanga l'homme fort akutana na ba membre ya gouvernement na ye pona séance d'orientation membre nyonso azalaki instruit pona concrétisation ya programme ya action ya gouvernement na secteur na ye ndenge Jean Chrysostome Ngwandanzwa oyo azali bongo porte-parole intérimaire exécutif ya gouvernement atalisi. Les gouverneurs de province rappellent à toute la population qu'il y a impérieuse nécessité de s'enrôler massivement pour participer aux joutes électorales. Na eleko ya échange na bango na seni autorité provinciale a réaffirmaki détermination na ye ya ko accompagner centrale électorale pona enrôlement moko massif pona population na ye pona forte représentativité ya bato nyonso na juridiction na ye na ba différentes chambres législatives. Nous aurons beaucoup d'enrôlés, beaucoup plus d'électeurs. Et les jours du vote, il faut participer. Et nous, dans les Haut-Ouele, nous avons notre candidat, c'est le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi, et nous devons le soutenir, c'est tout. Na ouverture ya banzela, sécurité na amélioration ya climat ya ba affaires amorcées depuis 2019 Haut-Ouele et comme moko ya ba destination privilégiée ya sous-région et pas wapi optimisme ya gouverneur na bango pona augmentation ya nombre de sièges. Les amis de Maître Yannick Lutuno, Bango Pe Bazalaki président, Tango honorable Fabrice Pouela, président, il y a parti politique Congo Nouveau à Kenda qui s'enrôler, l'école Tété Mbouaboué Bapé, qui est dans la ville, il y a Matadi, Bazalaki sous sortie officielle, il y a parti politique Congo Nouveau. Reportage Igor Ting. Pele ya population et pas wapi bonheur ya population ezali mwana mboka Yannick Lutuno Lukubika na structure na ye les amis de Yannick Lutuno bazala qui peut présent kuna na ville ya Matadi précisément na Congo central week-end de l'équipe pour na accompagner honorable Fabrice Pouela tango akendaki kosenrole Fabrice Pouela ayambamaki kitoko na base na ye masolo ebandaki bongo na rond-point Bwimwa malembe bakendaki kotika leader na bango Fabrice Pouela akende ko remplir devoir civique na ye n'école Tetembwa azui carte de lecteur na ye tango asidisi population na base ya les amis de Yannick Lutuno batambolaki caravane
tina terrain d'Amar epa wapi meeting ya kafu ezalaki wapi epai ezalaki bongo sortie officielle ya parti politique Congo Nova ya mwana mboka Fabrice Puela ezali bongo na ba province ebele eza parti ya sika elingi kosangisa bana Congo ya partout esika baso bazali ezali parti ya mouvement socio-démocrate bamembre nango kombo nango barenovateur renovateur mpona nini tolingi makambo ya sika bizaleli ya sika Posimbake les amis de maître Yannick Lutunu bazalaki wana pona kopesa ya bango plus na milulu oyo elekana bongo kitoko maître Yannick Lutunu Lukubika ozwaki lokasa tope invitation ya kulutu na biso excellence Fabrice Puela oyo azali bongo ministre national chargé ya droits humains na cadre ya sortie officielle ya parti Congo Nova oyo eza kokambama na mwana mboka Fabrice Puela toyaki na yango toprofitaki mpe lisusu mpona kovandisa babase na biso na kati ya ville portuaire ya Matadi. Ah oui, lokola maître Yannick Lutunu akoti makambo yango makambo ekolekana bongo kitoko pona koagrémenter journée oyo Félix Wazekwa animaki cérémonie oyo ya sortie officielle ya parti politique Congo Nova. Mwana mboka Gloire Mubikai leader ya Lukunga ye akokisaki devoir civique na ye na kokende kozwa carte de lecteur na ye azalaki accompagné na base na ye sima na ye Fabrice Lundombi. Eyi ndeki mabe na commune ya Mongafula epai wapi Gloire Mubikai oyo azali leader ya Lukunga akendaki ko remplir devoir civique na ye na commune ya Mongafula oyo azali moko ya cadre ya parti politique babengi Accord Alliance des Congolais pour les Renouveaux akendaki ko s'enrôler ezalaki kaka enrôlement te kasi véritable démonstration de force pambate base na ye nyonso balingaki kotika ete baakompanyaki ye na banzela nyonso fanfare ezali kobeta loyembo na monoko mabina mpona kotalisa attachement ya bana Lukunga epai ya leader na bango Gloire Mubikai oyo baakompanyaki ye ti na collège Saint-Jean Bosco mpona kopermettre ye azwa carte de lecteur. Nambala moko tango Gloire Mubikai leader ya Lukunga akomaki ayambamaki na équipe ya commission électorale nationale indépendante après qu'on remplir quelques formalités leader ya Lukunga Gloire Mubikai azwaki carte de lecteur na ye oyo ezali kotalisa ke azali éligible pe azali électeur pour na élection ezali koya na décembre 2023 ndenge ye moko expliqué ngai lokola mwana na bino ya Mongafula ya ngai na ngoyo nazwi nasengi na bino baso boyeba na kosanrole massivement po toyeba na kobongola makambo oyo ezali kotambola na mboka na biso tonyokwami mwa mingi na komini na biso alobeli na biso batika biso yango mbala oyo tolingi ete mwana ya ndaku ye moko akota masolo yango Bosimba ke ba opération ya enrôlement esalema na yango na district ya Lukunga kasi ya Gloire Mubikai moko ya cadre ya Accord etalisi penza ke azali leader ya Lukunga oyo population azali ko continuer ko pesa confiance. Eric Mwamba, président de la fondation Eric Mwamba, yepe la tournaye akendaki kozwa carte de lecteur naye na école Saint-Hilaire na la commune ya Kimbantseke. Reportage. Commune ya Kimbantseke ezalaki ya koningana weekend eleki wapi pai bamonaki mwana na bango moto ya bato motema malamu boboto Eric Mwamba président ya fondation Eric Mwamba koya kotala bango ayambamaki kitoko ndenge bozali komona na bilili véritable mwana ya Kimbantseke mabele na ye esika wapi bakunda motolo na ye ayaki na équipe ya communication ya fondation Eric Mwamba après ba directif bakendaki kokutana
na bandeko ya association de jeunes chrétiennes pour le progrès AGCP na mokuse wapi pai ADG Eric Mwamba akutanaki na bamama pe bapapa na ye epo wapi batukunda mutolo na ye alobaki akokaki kolekisa bafete oyo boye te susi ya bandeko na ye ya Kimbantseke aprometaki bango akoya kofete na bango don ya basaki ya loso basoso pe biloko ya ndenge na ndenge bakisa enveloppe esengo ezalaki bongo au rendez-vous ngonga ekokaka te ekoki délégation ya fondation Eric Mwamba pe ya AGC bapapa bamama bana nyonso ya Kimbantseke banzalaki ya koningana mpona kotika mwana na bango inde elongo na mwana na bango mpo akende kosenrole nzela ambiance ti na centre d'enrôlement na école Saint-Hilaire wapi epai ADG Eric Mwamba a remplir bacondition nyonso mpe azwi carte de lecteur na ye c'est lelo o babengi yango eza devoir civique et étant donné congolais de naissance et na yokaki mbela ya bakonzi donc bakonzi babengi to s'enrôler oyo ayebi ki aza congolais a rempli devoir civique na ye lokola nga nauti kosala na équipe nanga mobimba ya femme oyo eza fondation Eric Mwamba oyo toa basé na bien-être ya peuple congolais donc ya population touti kosala devoir na biso na bengisi bana nyonso ya Tchangu bana nyonso ya Kimbantseke basenrôler po toleka na maponami to mpona molobeli na biso oyo akolobela biso po surtout commune na biso surtout district na biso et se développer bana Kimbantseke président ya fondation Eric Mwamba alobi asengi na bino bokende kozwa ba carte de lecteur na bino po bo voter utile tango ya maponami ekoya tobeta bongo masolo mususu ba jeune ya communauté islamique du Congo bango basalaki salongo monene mokola mardi 17 janvier na cimetière ya ba musulmans oyo ezwami bongo na commune ya Kitambo. Nadina Sona héritier mapine mi reportage. Ba jeune ya communauté islamique du Congo, ba jeune musulman, ba ponaki mardi 17 janvier pona kosala salongo ya kafu ezalaki bongo na cimetière ya ba musulman oyo ezwami na Kitambo. Boye salongo esalemaki vraiment ndenge esengeli pamba te bandeko na biso oyo batika biso esengeli te kotika bisika bango bazali kopema pona libela ezalaka na mbindo na tina wana ba jeune musulman bazalaki vraiment mobilisé basimbaki pau basimbaki machette basimbaki kongo pona kokombola bisika na bisika pe kokata matiti oyo ezali ko déranger ke batombe mususu emona na kalisusu te batiaki pe ba peinture bisika na bisika bref cimetière ya ba musulman engengaki vraiment na ndenge ya kosakana te geste oyo ba jeune musulman basali ezali eloko moko ya koencourager ndenge bango moko batalisi na micro ya Info Lingala journal ya peuple baya na cimetière pour ça la entretien la petite boti la petite boti et kolongo la salité et wana ezali moko parmi ba acte où ezali pour nourrir ndeko musulman tango asi ya oui na dynamique des jeunes musulmans pour le développement ils vivent la commune ya Kinshasa, Barumbu, Lingwala, Bandal, la commune ebele, ba jeune bayaka, toza vraiment la poste ya ba jeune musulman, passe à la kati ya association pour na développer jeunesse na biso na kati ya République démocratique du Congo. Na koko ajouter ka que non na lancé appel moko vibrant pe ba jeune, profitant na occasion ndenge tokutani ala salongo, ba jeune penza to signer autour ya dynamique moko ya biso ba musulman to simbana to luka par quel moyen to s'enrôler to luka moyen ya ko soutenir ba oya biso bakota pe na kati ya institution bosimba ke geste oyo ba jeune ya communauté islamique du Congo basali ezali ya sukate bakani ko continuer boye pona kongengisa esika bandeko bazali kopema pona libela pamba te bazalaka vraiment cher pona tina na biso tomona ki pe présence ya maître Trésor Tombo oyo assistaki pe na salongo oyo ba jeune musulman basalaki mokolo ya mardi 17 janvier na cimetière na bango oyo ezwami na Kitambo.
Na cadre ya 30 ans ya société ya aviation CAA ils a composé bongo na 95% ya ba congolais. Info lingala journal ya peuple na peuple mais qui représenté bino ba cadre pe ba directeur au baza ko constituer compagnie africaine d'aviation CAA. CAA spécialiste à Congo profond, créé depuis 1992, le lot a totalisé 30 ans de service à RDC, pays à peuple congolais. 95% ya bagents ya CAA, bazali bongo ba congolais ya Poso, ba congolais ya Makila, pe ba congolais ya Nzoto, c'est-à-dire ba congolais à 100%. 99% ya ba directeur pe ya ba cadre ya société oyo bazali bongo ba congolais. Na yango CAA azali véritable locomotive na secteur ya aviation ya RDC pour apesi valeur pe chance na ba congolais oyo bazali bongo mingi na bango formé na CAA. Et sengel boye ba ke majorité ya ba directeur oyo to 99% na ba directeur oyo ba bandi carrière na bango na CAA lokola ba agent simple pe lelo bazali bongo ba directeur pe ba cadre oyo bazali kosala fierté ya société oyo. Na occasion ya 30 ans ya existence ya CAA tokotalisa bino quelques directeurs pe ba agents oyo bazali na CAA depuis création nango to bakoti na CAA quelques années après création nango. Et c'est boye ba que CAA ezali bongo spécialiste ya Congo profond. Bolanda bango, boyoka bango pour comprendre que CAA ezali bongo société ya mboka dirigée na bana mboka. Na CAA nasali mibu tuku misato 30 ans. Na kati ya groupe oyo ebandisaki CAA. Moussa na biso ezali kosalisa te ma immense esengeli pote bato bako zwa pepo toyeba bango libela na ebandeli ntango bazosomba batike na bango tozwa bango pe awa na aéroport tolingi kokotisa bango na avion toba kosala système nyonso ya kolandela ma immense ezoleka kati ya compagnie koteka batike kotia bato na pepo pe kokotisa na comptabilité ya compagnie. C'est bandaki na pepo ezalaki liboso pepo bazalaki na ngo bakonzi ya société pour na kokene intérieur le groupe GAP groupe agropastoral mais sima ba monité sengeli ba komisa yango société d'aviation longue GAP aviation to bandaki lokola GAP aviation mais ne sima ba ko pesa kombo ya compagnie africaine d'aviation yango na bandi na 1992 ti lelo mibutuku misato. Tozana ba communiquer bolanda lecture na yango. Professeur Dan Kuba Takana aza koyebisa na bana nyonso ya funa bakende ko s'enrôler massivement pour na tango ya maponami ba voter ba député ya solo oyo bakozala ba véritable molobeli ya district ya funa pour na ba élection ya 2023. Professeur Dan Kuba Takana alobi lisusu ke kobika ya peuple congolais eza na maboko na ye na nzela ya entrepreneuriat. Natina wana professeur Dan Kuba Takana azali organiser conférence monene pour na kolakisa ba jeune auto prise en charge na nzela ya entrepreneuriat. Professeur Dan Kuba Takana azali ko salisa concours ya financement ya projet et entreprise ya ba jeune ko banda de 18 ans ti na 60 ans. Moto oyo a ko remporté concours docteur Dan Kuba Takana a kozwa bongo tope a ko gagné bongo $500 américains. Concours ekosalema bongo mokola samedi 28 janvier 2023 à partir ya ngonga ya 10h kuna kaka na université canadienne au Congo. Première rue boulevard Lumumba. Bosimba ke concours entreprise Dr Dan Kuba ezali ko concerné kaka bana ya district ya Funa, c'est-à-dire ba commune lokola Kalamu, Kasavubu, Ngiringiri, Bumbu, Selembau, Makala pe Bandalungwa. Bongo ya ebele pona koyeba ba critère ya concours. Professeur Dan Kuba Takana
projet et entreprise Dan Kuba Takana eza po na biso nyonso. Entrée eza bongo gratuite. Agence de voyage et d'entretien bazar organisé formation et mise à niveau et recyclage pour les techniciens de surface. Kobanda samedi 11 février 2023 et la 3e édition formation ezali Kobanda de 13h à 17h. Thème topé module ezali les techniques et l'éthique professionnelle. Bas sujet à koyekola ekozala des techniciens de surface, des hommes et femmes de ménage. Droit à participation ezabongo $10. Au cause formation, syllabus, P brevet, bakisa surprise. Adresse ya formation, salle de fête, Bibi Play, avenue Victoire, numéro A35, quartier Matongé, commune Yakalamu, Topo Bengi na ba numéro Oyo, 089 86 84 039. Topé 085 25 96 538. Défi Congo et sa parti politique ya sika ya mwana mboka Diangenda Kitutukidi. Bon découvrir yango na commentaire ya Michael Toto pe Stéphane Skandi. Qui a dit que ma prophétie est Tata Simon Kimbangu na masolo ya politique kokokisama na Congo te di ebele pe bazelaki bamona bisakoli yango kasi bazalaki komituna kino tango nini lelo tika to ebisa bino ke biyano ekomi kasi otuni ngai ndenge nini yoka Défi Congo eye parti ya sika ya bana mboka na République démocratique du Congo yoka Défi Congo ezalaki bongo créé le 13 août 2022 na ville ya Kisangani. Parti ya Congolais oyo eye ko répondre na aspiration ya Bakongomani kasi lelo sango malamu eye parti politique Défi Congo eye na ba diverses solutions na makambo ebele oyo etungisaka bino ya mwana mboka de père et de mère Diangenda Kututukidi Martorel, petit-fils ya prophète Simon Kimbangu, fils biologique cadet ya papa Diangenda. Défi Congo, boye bakezali parti panafricaniste, bavandisi na ndenge ya kolenda, idéologie veut dire induse ya parti na bango, na pouvoir théocratique veut dire pouvoir oyo nzambe aza kokonza pe ko influencer makambo nyonso. Boye moko papa Diangenda Kututukidi Martorel akozala si simple instrument to mosali ya pamba po Défi Congo eza bongo accomplissement ya ba prophétie oyo epesamaka 100 ans eleki epo ya Tata Simon Kimbangu. Vision na ye bosimba keza ya korefonder Congo na nouveau système ya gouvernance ndenge kaka grand-père na ye le prophète Simon Kimbangu azalaka engagé dans ba différentes résolutions ya ba problème ya ba congolais bosimba pe boyeba ke uta bomona ya papa Diangenda Kututukidi Martorel atikala soko mokete kozwa kimia mpona komedite pe kokanisa na bozindo na oyo etali misère to pe pasi ya moto moyindo to l'homme noir boelelo amonaki ete dango ekoki ya kokota na masolo pona yango asengi na congolais nyonso esika azali asenrole moto nyonso za carte na ye message na ye fort ezali tolinga congolais koleka Congo yo na ngai tolinga congolais koleka Congo pamba te na ntango tozongisi congolais na esika na ye tomipesi valeur yo na nga yango ne preuve oyo ezali kolakisa ke tolingi mabele na biso esengeli koyeba ke Défi Congo ezali installé na ba grande ville nyonso pe na ba province nyonso ya minene ya République démocratique du Congo lokola Kisangani, Bumba, Buta, Maniema, Kolwezi, Mbujimai, Matadi, Mwanda, pe ville province ya Kinshasa wapi epai secrétariat général na bango ezwami bongo na avenue Bolafa numéro 58 quartier Diangenda na commune ya Ngiringiri to pe bobengi bango na numéro na bango oyo eza affiché. Défi Congo boyeba ke ezali parti ya unité po eyende kosangisa bakongolais nyonso awa tribalisme kutu bosana po ezalaka soko mokete. Eric Massamba moko bakadre ya parti a communiqué na oyo etali signification ya lettre K
tango tozali kolobela pe kokoma Congo na esika kokoma yango na lettre C pour na koloba défi Congo. Le Congo, je crois que dans notre alphabet africain, il n'y a pas spécialement de C. Je ne vois pas jusque-là où il y a un C. Donc des uns et des autres ne doivent pas se sentir exclus. Exclus parce qu'on entend Congo avec un K. Ce n'est qu'une provocation peut-être c'est aussi un défi psychologique, psychique de faire le lien que dans notre langue, quand on dit RDC, le C c'est un C dans l'alphabet européen, comme on aurait pu le dire RDK, République démocratique du Congo avec le K qui est le K africain. Si koyo boyebi bosolo, bozela lisusu te, bokende noki na siège à partir de fi Congo, bozwa ba fiche d'adhésion na bino, bokota kota na kati ya parti, rendez-vous le 23 décembre 2023. bozalaki ebele mpona kolanda info lingala journal ya mpe mpona mpe bosepelaki nango bosa merci na Igor Ntingi azalaki na nsima ya caméra, Fabrice Lundombi na montage supervision esimamaki epai héritier Mapindemi na coordination ya Stéphanas Kandinga na bino topesani rendez-vous mikolo ezali koya. Au revoir. Eye lisusu bana Équateur Mambenga en général pe ya Mbandaka en particulier sango oyo eza penza ya bino CAA Compagnie Africaine d'Aviation Mokondi mpe fumu ya mapata azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa Kindu Kinshasa nyonso eza kosalema na Airbus A320 ba destination ya boye okokutanga place mosusu te kaka na CAA Compagnie d'Aviation oyo ba Congolais balova à partir déjà ya le 19 décembre 2022 kwenda vutuka Mbandaka na Kindu kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya ba vol kitoko oyo CAA facilitateur ya bana Congo mosungi aboya ba Congolais balela CAA balinga kamboka boete, vous êtes trop amoureuse du pays.